bino ba egu ba tonga kaka anarchique mate ba éduquer bino nde mbongo na bino ti mbongo oya koya ba pesi bino matela okena ngo na mutu oke ola nango wapi siko lo biso mbule beti matela wana susu epoli mbulati matela wana soki mbule poli soki mbule beti lisusu po mbule ko beta ti soki na mois de mai bozana na 1 mois lisusu mbule ko beta na bino soki 1 mois et demi bozana ngo jusque na fin mai mbule ko banda ko beta lelo ba pesi bino matela ezindi lobi ba pesi bino mususu tala niveau bondo pe bozo réfléchir te soto ko yebisa bino bobimisi biso bato mabe tala ba kongola ngo modèle bazali mbongo wana ya bino bozana besoin ya charité à Denise Nyankero te Denise Nyankero bozala e charité te azala droit ya kopesa bino babiloko wana te ke oui bino bovandia wa ya pesa ka bino bambongo te bozala besoin ba Denise nani gouvernement ya Congo na ba ministre wana ya ba environnement ya ba assainissement na gouvernement Congo apesa bino bozui bomoi na bino ko vanda na ba environnement ya propre que oui ba eko ba pesi bino ba poubelle ba bongise bino comme ça ba mai soki ye ekozana ba dégâts ya modèle boété. Et puis, vous avez besoin de bon Denise Nyankero parce qu'elle n'a jamais eu l'argent. C'était une minable pauvrelotte. Une pauvrelotte qui trompait son mari matin, midi et soir. Bazaki pe libala li sous-souté. Il faut que bisabino. Bazaki ko trompait les mobali na ya bimala ba mibale bele to boy ko tanga ba kombo na bango awa. Ba mususu ba bima awa biso to tanga kombo te. Azali na ye na eloko te, atikala ko zana eloko te. Mbongo wana eza mbongo na bino. Azo sakana nde na bino. Parce que ba matela oya pesi bino bokende nango côté nini bolalela nango côté wapi to tuna bino ti bolalela nango côté nini parce que banda kuna bino ezindi bon vanda na gymnaste ya batu kuna na stade tata Raphaël ndeko koma ndako na bino bo bando vanda kuna congolais faut to tuna bino bozo beta mabeti bozo beta neti bato bazanga mayele batu normal bazala ka boete ba vivara ndenge bino te bino bozala bambongo na bino bambongo na bino eza mbongo oyo ya ba mine o mama matazwa bambongo na bino eza mbongo ya ba ofida soki ba kombo nini bobenga ba se ba mbongo ya ba impôt eza ya ba finance eza mbongo na bino ba congolais ba kopesa bino ngo na maboko boeteke yo congolais ya kozwa mbongo soko sali musala na yo ba futi yo salaire na yo ozo mériter yango et puis soki mbongo wana ba bongisi balabala eza mbongo na yo balabala eza ya yo ya ngai ba tche bino ba poubelle ya yo na ngai siko bino faut respecter kaka modèle ba pesi bino nazoka bato mususu bazo batala ba live kuna bino pe ba congolais mais biso na poto a to vandi awa bandeko na poto a to vandi to yebi même pas bisika bakendaka ebele ba yebi même pas processus nini bakendaka ko incinérer biloko wana otobwakaka to yebi yango te processus wana to yebi yango te perle noire to yebi yango te yo ba pesi oka poubelle oke o enregistrer poubelle na yo eza codé oche biloko no na libanda bango ba ye na ba camion na bango bazui bakei bande ko ngana sina sala live moko boy tonton wana na lukaka ye na mona kaye lisusu te na yebi te soki akufa tonton manifeste toi soko za kaka envie tonton moko boye Strax parce que je parle donc sikoyo tonton wana na ebite soki akufa na crise cardiaque soki akufa ndenge ni toza ko saka ba live boy tonton na mata ye ko expliquer biso likambo ekomela ye akenda na Kinshasa sololi na Ngobila à l'époque alobi na yenga na kozwa ba camion ya kolokota ba poubelle et tout ça là boy ba pesi pe compromis que oui ba kozwa ye amema biloko papa wana ya azwa crédit asomba ba camion azaki ka jeune monsieur asombi ba camion na yesoki misato mine akena ngo na Congo kende nango kuna dédouaner pe kende nango ba pichango na nzela po iboloko lokota ba tie papa wana perda mwasi na ye libale kufa bato bazaki na live wana il y a 2-3 ans libale kufa ye bazwa ye te ba camion etelengana mususu wa dédouaniaka kokaka mususu wa kokaka te etelengana na Kisasa etikala ko servir te etikala ko servir te libala ya papa ne kufa nyongo na banki epai akoma troublé na yebite soka sala crise ya AVC akufa soka zala sala nini na yebite na chose ala ki bato bele bazalaka na live wana alobaka pe mingi te azwi nzela kenda dili lelo papa wana na lobaki kota nga na contact parce que nga na yebi côté na mboka moko boye kuna balukaka biloko wana okozwa ngo penza na bopete nyonso aza dépassé muto abongo la vie ne sera plus jamais comme avant même libale kufa ye même mbo libale kufa ye parce que azwi nyongo na poto
ake na ba camion na Kinshasa ezaki te ke azui kaka ke ko luka vite ake na a sololi azui ba rendez-vous a expliquer modèle akoyeba ko sala makambo na ye et tout ça ba elobi na ye yaka na biloko akenda kuna ba yamba yete ba camion ba chango na nzela te abunda awa il faut continuer ko futa ba nyongo il faut ko continuer ko subventionner famille na yo ko vanda na mwasi na yo abebisa libala abebisa crédit na ye na France akoma kaka bulu yeke mwasi aboya e likolo ya banyongo bazo vivre lisusu te mwasi akenda na ye papa wana ba camion tikana na Kisasa abandona ngo kuna siko mbongo wana ba congolais ya kozwa ba camion wana kopesa ba congolais marché eza nango histoire à lokuta te eza histoire à solo ba témoin bazali il y a 3 ans monsieur wana kenda siko lelo ngobila zala côté nini babi mususu pe na Londres ngobila kenda côté ni ngobila baliesa e poison ngobila baliesa e poison ngobila mona na kaisusu te pa koma na santé minable parce que soko zo sakana na bongo ya l'état bozo sakana na ba vie ya batu en tout cas vraiment beaucoup souka kaka ndenga tshilo mona mwasi na ye tozana bango balela ka balobi ba bazaka na bango ba président bazaka ba problème ya santé te ba koma na ba problème ba sucre ba diabète ba koma na ba problème ya ba tension delis na keno bango na ba vidéo soki ba audio ya ba Sandra o ezolela kuna biso tolala kakutu te to koma komela ba kisi pona kolala toza boko lala te biso tozana bino kaka tetete boko lala te tozana bino kaka tetete boye tozana bino tetete to yebita bino mais bokeba. Eh oui, parce que bino bokoli yango boite, na ba information toza nango. Bozo bima pouvoir tozo boto la bino mbongo. Bozo longa pouvoir toko boto la bino mbongo. Bokoli yango na pasi, bokoma na ba maladie, oui toko tinde la bino ba sort. Po biso toko fungola bino misu. Bolobi kabila zaka kabila kenda pona nini? Kabila kenda te po biso ba congolais to bimaka libanda te. Ba aussi ba kufa pona pasi, ba kufa pona isengo ba kenda kuna ba bomi bango ba tiki bobi chilombo zo ba. Na boza ki la assiste na ba toala donc yo yena buzoba na biso to banda ko seka. Bino boye na buzoba na bino na pouvoir. Bota la Congo place ezalaka bandeko na lelo Congo modèle ezali. Ate. Si tout pouvoir oya Tshidjijilu au pouvoir bazoba oyo. Pouvoir ya ba bizengicien oyo, pouvoir ya ba tribaliste, pouvoir ya ba non intelligent, ba incompétent, pouvoir ya ba illettré oyo bazo tanga ka bilo bazo comprendre te. Donc ba yeba yo na pouvoir, ba yebite ke Kisasa na ma yaka, ba yebite ke Kisasa za kamarekaje, il faut ba préserver ba quinoa. Donc ba yeba ngo kolia kaka mbongo tshilo bazo ya kolata ba bilamba wana azanga ka ngo na bo vina ya bo moto, azanga ka bilamba, azanga ka ba sapatu, azanga ka na mushipi na ya lata na luketu, ya lata ka mushipi na luketu ayeko somba ba sentir na misu na biso, n'est-ce pas? Bakolala te. Bokolala te. Bozo mona biso botala Denis de kaza ana mbane baza ba faux compte batala kati. Pourquoi bakenda isus kota la ba sinistré? Parce que nga na lobby bakenda ka sur place. Ba chef coutumier kutu wana ba bizarre wana baza kutu na moko te. Baza tina moko te ba miyibi wana. Oyeba biloko mususu ba kindoki po esimbe foza la clean. Kindoki so evuge simbe foza la clean. Mais bango baza clean te ba chef coutumier wana mutu bazo sala ba mobondo mutu bazo kende ko bomisa ka bandeko la bango bazo ba chef coutumier alokuta nga na beta bango biloko bomona ki mususu alokuta yaka na betie biloko en face a comme troublé jour na moninga na sala kimi amoninga kuna na interview la zwindi la kapakati mbangu pona beta ke biloko na bitika masolo pamba zoba yo mususu soki yombi wana soki zombie chef faux coutumier moko bazui usurpateur baza balokuta soko yi oliaka contre peuple barobeto biloko tala wazolo ba ozane tilikayabu kasilia na bloqué na yo zoba dégage do sakana na baninga na bino ba congolais tozo yebisa bino mikolo nyonso mboka wana eza ya Etienne Tshisekedi te eza héritage ya papa na ye te ezali eloko na biso nyonso bango kutu basi bazui kota na bango ekoki eza lisusu ya bango te to botoli bango to botoli bango likolo pa ezala ba toko déshérité famille Tshisekedi na clan na bango nyonso tuko bandana mwana famille wa botamité na koko famille wa botamité bango penza toko bannir bango na Congo bako tchaka makolo na bango te yango bomona kineti na bari reses kuna bazwaki ba tsaba sali bango ba solo po bino ko mina na ba niveau wana te boko mina na ba niveau wana te
batsar wana bazwaka bango babi bakoko na bango bakomona kimia te bakosala makambo nyonso tu te babeti bango masolo bo bino bokomprena te bafamille Tshisekedi bazwi kota na bango esili et puis faut tobotola bango bazwi ebele bango penza ko bandana bana ya Anthony nano aboti te bana nyonso Anthony bakobotama to bakobotama bizengi neti papa na bango koko na bango parce que balie mbongo bakongolais babomisi bakongolais ebele bapanzi pe congolais Anthony azozwa mbongo ya Congo sans kaza na ngo droit azama yele te atanga te azokende na ba intérêt na ye kaka ya masanga kaka masolo ya kobina kaka masolo ya koya kosakana na ba jet privé kota na bango ekoki kota na bango esi ekoki et clan mobimba Etienne Tshisekedi clan na bango nyonso tu famille na bango nyonso tu tribu na bango nyonso tu wana ya ba Etienne Tshisekedi bato ya mupompa wana nini na bango kota na bango esili kota na bango balie ekoki c'est bon bango susu to botoli bango parce que bazo ezalesi biso tokomi ba huissier jusqu'à la 4e génération kutu bango tokomatisa bango 10e génération parce que ezala bato bakufa likolo ya IDPS wana modèle ba famille Tshisekedi parce que modèle ba kambasali wana bango bakolia lisusu te esili pona bango bakolia te esili basi balie mingi babe katange bazama be bakatange basilikaka mabe bakosala bibakole bakatange bakosilika awo bokolo bakatange bazama be bakatange bayebi kovanda na batu te baluba nde bayebi kovanda na batu te modèle babebisi kuna katanga bazokende kuna derrière un chinois ya tous les baluba qui ne se respecte pas boke na mboka ya batu bovanda malamu boke na mboka batu boke boyibi bambongo baluba bake kuna bandi kosala désordre basali ba désordre bazosala désordre parce que epa na bango eloko ya kobongeza kuna te ole bakende kosala ordre n'est-ce pas baluba bake na katanga kuna babandi kosala bakare minye na mboka ya batu bakolo mboka bazotala bino bazokamwa jour bakofungola misu bokomona makambo ekolekana kuna bozela tozoyebisa bino boke na mboka ya batu boke kosala désordre bokamati Fani Tshisekedi bopesi ekare minye po asala nango nini bokamati madame oyo azalaki na mini wana soki nani komone nani mususu komone nani nabosani komone bopesa kamona madame moko auti kozala ministre ya mini wana nabosani komone ye pe bopesi ye mini yepe bopesi ye mine batu nyonso famille Tshisekedi bopesi ye mine Anthony Tshisekedi bopesi ye mine mama Martha zana bini Christian Tshisekedi na mboka ya batu na mabele ya baninga Kalambai wana Kalambai yepa na mine baluba nyonso na mine Nicolas Kazadi na mine Nicolas soki Peter Kazadi na mine et tout ça bango nyonso na mine papa okosi na yo naza vilaine te oza lokuta baluba bolongwa na katanga botika ko exploiter mabele ya koko na ngai katange soki bino bolingaka na epana bino bovande pana bino tozoyebisa bino bolingi kobebisa muluba nyonso azokende kobebisa alongwa parce que jour bakatange bakosilika bakosala bino mabe il faut toloba na bino bosolo boke kuna bobebisi mboka bobebisi structure nyonso bobebisi mabele ya katanga to respecta kango to exploiter kango boyete tobe bobebisi bozo manipuler Fifi Masuka po azaz bolole yeka Fifi Masuka wana les 5 là les 5 pour 1 wana bako vendre la Fifi Masuka ye moko ayebiti ayebi très bien makambo azosala kuna mususu nde ye wana Fifi Masuka zaka tangeze tozalaka kuna na 5 na biso tozalaka na bandembo tozalaka na bakaminungu tozalaka na bachokwe tozalaka na barund na banani lisusu na boseli ba mususu boyebisanga 5 kuna na Lualaba Fifi Masuka azwika bandembo po ya za ndembo bila boyebi histoire te ya Kongo boye pa ngana olakisa bino histoire nyonso ko banda ya ba Kongo ti ko suka na nani na bisika nyonso to kokende Fifi Masuka kamati kuna n'est-ce pas azui bandeko ya bandembo ache bango kuna akamati na baluba ache bango kuna yeba ke bikolo mususu bazotala Fifi Masuka bikolo wana mususu bazotala ba 4 bikolo wana bazotala ye balwala be baotala ye barund nani barund bakachokwe bakaminungu na bakalwena bazotala ye baotale makasi baofungole miso baotala modèle azopanza kita na bango
modèle azo panza nkita na bango bazo tala ye abengisi baluba baye ba s'imposer ba osala buzoba na katanga comme si na Kasai kuna mukatange moko seke na osala buzoba kuna il faut tolo baba soloti équitable soki équitablement ezate biso to koloba ngo na misu propre kama mambo aina mzuri shi tutaisema bien tutaisema très bien kulwala bakule bana cheza sana na minere bakasai en complicité na Fifi Masuka bakandembo bazotala ye bakarunda beko na mwangaria bakachoko beko na mwangaria bakadwena beko na ngaria na bakaminungu beko na mwangaria est-ce que bino boyebi bikolo wana boyebi yango te wana ba vrai loi labe hein wana ba vrai loi labe bakandembo bakarunda bakachokwe bakaminungu na bakalwena bazotala ye milongo a panche baotala ye mboka na bango baza ko surexploiter yango mboka na bango baza ko surexploiter yango en complicité d'une idiote bazo baby sa mboka nyonso ba baby si mboka ba chimoli na bango na biloko wale za biloko ezaka biloko ba koko mutu na mutu azaka na koko na ye na Congo mutu na mutu azaka na mabele na ye Congo ezali nation soko ye na mboka ya batu respecter mibeko ya l'état mais soko so respecter toko kota toko expliquer batu na batu bazaka na mboka na bango tutami expliquer que oui kuku bantu na bantu beko na kwabo kila muntu na muntu anekalaka na kwabo soki ozo respecter pa baninga te toko zongisa yo pa na bino nation ezalaka ndenge wana yo monaka ba Texas bavanda na Texas kunati omonaka batu ya ba Normand bavanda na Normandie mais esoko moni parisien ake na Normandie akokende ko se référer à Vandi Kimia oui photo yebisa bino soko moni ba parisien bakei na Normandie bake ko vanda kuna bako se référer kuna bake na Bordeaux bake ko se référer na makambo ba bordelais bazaka ko sala mobulu te mais na Congo o Chilo mwaza président bino nyonso bo panzani kuna na Katanga bo sala ba désordre na bino bo excusez ngai soki oke na mboka ya batu tambola malamu bongisa mboka tambola malamu koyela batu makambo moko ezanga mutu na makolo awa te bobandi kosala ba désordre bobandi kosala kimakasi mais na Kasai kuna batu bazalaka kuna te ba congolais bakendaka Kasai kuna te kosala désordre ba respectaka mibeko ya Kasai nazolo ba makambo ba ebele bakoya awa zolo ba tribalisme te nazolo ba tribalisme te bozo beta mabe et puis bozo appuyer makambo ya buzoba Chilo makokende boko kotikala na ba congolais Chilo basi azwi ba mbongo na ye ayebisa bino ke bana ne bazaka ba belge yete ayebisa bino ke bana ne bazaka ba belge moi sina zaka ba belge ya kokende na Belgique mais ya kotika bino akotika baluba ebele na ba problème ba rankine encore baluba ngope bazoyeba pe kovanda te so ba vandi ka boye babandi ko kotomboka pe mukalenga boye tomoni bato bazaki mukalenga boabo tomoni bino modèle bozo swana awati tomoni bino modèle bozo kende tomoni bino Zakari wana zo vanda abandi ko finga basi nanu namona data Kabila ngo na yebite ba député ya Kabila nanu namona makambo bongo ta ata ba député ngo ya Kabila batikala ko finga boete Zakari wana vandi penza zo finga basi ya baluba tala ye moko muluba aza ko finga baluba bino ko zo faire assister biso na makambo na bino moko beza incroyable photo lo bana bino on dirait ba tomaile bazalaka te Zakari papa moko ya plus de 60 ans bandi ko finga basi na niveau na mutomona makambo bongo te eza comportement ya mabe Yoko bilo bolingi to vanda kimia basi ba fini eza banani eza baluba ba fini baluba ya basi nyoso ba fini bango kuna ba lobi makambo ba perte blanche politique ya lolenge bonam to mona te donc politique moko sans discipline sans retenue c'est quoi bilo bolingi biso to se soumettre na bino bokosi to se soumettre tout ça bato ndenge nini bozo la biso kaka côté ya mabe na bino côté ya mabe nde bozo la kisa siko soto lobi ba binga ba kei bokende na bino tozo ba na bino bozo ya biso soni en tant que ba congolais et puis to eko découvrir que oui bala bikolo mususu eza normalité
Toloba ngo toloba ti. Soki bato mosusu bakoyebisa bino bazokajole bino biso tokoloba mpo bozaka bacongolais. Il faut toyebisa bino ke evangeli na bino eza mabe, comportement na bino eza mabe. Nango tomona période ya Kabila totikala komona congolais moko ya soi-disant député aye kofinga ba citoyen. Un député qui se met à insulter les gens et puis les balouba sont contents. Mais regardez les gens qui vous représentent, les médiocres. Qui font en sorte que maintenant tokomi kozonga la bino parce que eza ba médiocres. Regardez les gens qui vous représentent. Mais ce sont des médiocres, les gars. Les Zachary, les médiocres, les Chilombo, les médiocres, et tous les médiocres qui vous représentez sur la toile. Hein? Sur la scène publique, on voit les voleurs qui vous représentent, vous les balouba. Hein? On voit les voleurs qui vous représentez. Et ce n'est que ça la vérité. Hein? Les médiocres qui représentent les balouba sont contents. Mais non, on ne doit pas être content. On doit vous dire, chasser les médiocres, amenez-nous les vrais balouba avec une éducation qui va avec. Amenez-nous les balouba compétents qui vont travailler pour le Congo et pour tous les Congolais. Vous nous amenez les balouba tribales, vous nous amenez les balouba désordonnés, assoiffés d'argent, qui volent des millions. Et vous voulez que nous, les Congolais, on se taise parce que nous, on a peur de vous. Mais non, on n'a pas peur de vous. On doit vous dire les vérités. Vous faites la honte de la nation Congo. Vous faites la honte des citoyens congolais. Mais dis donc. Et vous voulez que nous, Tovandi Kimia, Tota la cabine auto observé Bino, vous êtes en train de tuer tout un tribu na bino, ba province na bino bozo bomango, na ndenge modèle biso tokoma kota la bino lelo. Toyeba ki kezaki ba bino ko kaka ya bola baloba kamino, c'est qu'on voit sur la scène publique, ce n'est pas ça. C'est vrai. Des gens avec les sentiments, ba sentimental, bazo sentimenté ba buzoba, bozo matabalaki, bozo ba makambo ba sentiment na bino awa. Non, biso tozo ba makambo ya Congo. Toko ye oké la mboka ya bato c'est respecté. Et pas le bino ko sepela na te bato ba keni kuna. Mais bino ko ye la mboka ya baninga bo c'est respecté. Bolingi nation to banda en tant que nation. Bino bolingi ko banda boye na mboka bato ko mati ko tia ba bakolo ba mboka, munaza ko baka bilole mumencho. Muna ba cheze. Il faut to mionesh. Dans les provinces des autres, vous, au lieu de vous asseoir, de regarder comment est-ce que les autres fonctionnent, de respecter les lois de la République. Non, vous ne voulez pas respecter les lois de la République et vous mettez le doigt, vous foutez le doigt dans les yeux des autres. Parce que vous êtes des balouba bukalenga boyeba. On vous voit impolis. On voit vos ministres impolis. Vos gens voleurs. On le voit. Les Zachary là. Ouais, ils parlent au nom de qui? On le voit. On voit certaines femmes ici qu'on ne comprend même pas. On ne comprend même pas l'essence. Il faut qu'on vous le dise. Moi, je vous regarde droit dans les yeux. Et je vous dis la vérité. Nous sommes choqués de voir vos comportements. Nous sommes choqués de voir votre attitude de voleur. Vous appuyez des voleurs. À la fin, on en a marre. On est fatigué de vous voir voler ce qui appartient aux contribuables. Hein? On est fatigué de vous voir, oui, vous approprier, vous attribuer comment on appelle ça, des choses. Mais non, arrêtez. Le Congo est à nous tous, mais chacun doit se respecter. On doit respecter les lois de la République, on doit respecter le bien de l'État. On ne doit pas voler l'argent de l'État. Regardez, aujourd'hui, vous avez volé tout l'argent de l'État. Maintenant, les Congolais se retrouvent dans les pétrins. Vous ne les avez pas donné les lampadaires, vous ne leur avez pas donné de l'eau, vous n'avez rien donné. Vous êtes là seulement en train de vagabonder matin, midi et soir et de prendre l'argent du contribuable congolais. Ce que les Congolais se baillent pour là. Moi, je suis en train de parler en tant que Congolaise. Digne fille de ce pays-là. C'est ça que je parle. Et je parle à mes frères qui ont un mauvais comportement. Un sale comportement qui appuyait des bêtises. Ceux qui ont été un bon travailleur, les Congolais quinois n'allaient pas s'enfoncer dans l'eau. Il a un mauvais comportement et les gens qui l'entourent, et lui-même déjà, c'est un mauvais chef. Un mauvais chef est entouré de mauvaises personnes. Parce que s'il était bon chef, et lui-même il est dans les connivences, lui-même un grand voleur. Il a pris les bêtises. Lui-même un voleur, il a pris des bêtises parce que vous êtes toujours là. Oh, les chefs d'État, le chef de l'État est mal entouré. Le chef d'État est mal entouré. Ah,
À quel moment le chef d'État doit être mal entouré et qu'il ne fout pas le boulot et qu'il ne change pas son entourage? Depuis, ça fait 6 ans, 7 ans, ça traîne. Ça dure longtemps, il n'a rien foutu. Oh, il faut qu'on vous le dise. Akuta Kimboka Lolenge Boya abongisi ni. Abongisi eloko te. Abongisi eloko te. Abongisi eloko te. Mutazo bongisi eloko te. Oh, on te voit là-bas, dans les trucs, dans la télé. Hein? C'est bon, maintenant on ne te voit plus. Hein? J'étais choqué, j'ai dit comment est-ce qu'on peut te voir? En fait, ton reflet était dans la télévision. Il faut qu'on se dise des vérités. Beaucoup de Congolais n'ont pas le toupet de dire la vérité. On n'attaque pas une catégorie. Si tu n'es pas dedans, oui. Mais il faut qu'on commence à se dire des vérités. Vous voulez faire l'union, le gouvernement d'union nationale. Ah, quel gouvernement de l'union nationale? C'est quoi l'union nationale déjà? Ah, vous voulez appeler les gens au mangeoire? Bah, kolia na mangeoire na bino. Mais loko bino bozo sala kuna. Bozo sala gouvernement et union nationale bozo sala mangeoire. Mangeoire, venez, on va manger, vous allez vous calmer, comme ça nous on va continuer à faire nos bêtises. Il n'y a même rien de national là-dedans. Il n'y a même pas rien d'unité là-dedans. Il n'y a rien d'unité là-dedans. Est-ce que Tshilombo peut réunir les gens? Il a séparé les Congolais. Depuis qu'il est au pouvoir là-bas, c'est normal. Là où il y a les gens, il y a toujours des trucs. Mais le modèle, il est commis. Ah, les amis, il y a quelque chose rassemblement. Rassemblement pour y aller qu'on va dans la prière. Hein? Pour avant dans la prière, avant dans le pouvoir. Rassemblement à la zosale la bino. Avant dans la prière, avant dans le pouvoir. Azo benga bino na mangeoire, boke de kodame. Azo benga ba Congolais, net ba Congolais ba komo sala makelele mingi abito sala tomatisa mwa batu mususu, baya baya tolia to sangana biso na ba katumbi, na ba fayulu, na ba bemba, soki na ba nani to ya susu kolia. Est-ce que batu wana bazo représenter vraiment ba Congolais digne des Congolais? Ba edi ba problématique ya ba Congolais. Tout le monde est là pour prendre ses intérêts. Batouliet ya kala ba Lumumba wala ba bundela ba intérêt ya ba Congolais tout entier. Ba bundela mboka mobimba. Bino bo vanja bozo ko bakaka nanga sali nini? Nanga sali eloko te. Soki Tshilombo asala ki eloko, apesa bino protection, apesa ki ba Congolais biloko akolia, apesi bango mai, a protéger ba frontière et tout ça nanga linga ki akota te. Ba mi 23 ba linga ba kota te. Muto atia bino en danger za Tshilombo te. Boyaka koloba nanga sali bonanga, nanga sali eloko te, nanga azui opportunité. Azui opportunité par rapport à la faiblesse de l'État. Nanga azui opportunité. Azui opportunité parce que si le pays était bien géré, si le pays était bien cadré, nanga linga kote na kote nini? Nanga bosutu ki akoti kaka awa lelo akoti na Goma na Beni na soki na Bukavu na Bugoma nde nanga biso tozo ba makambo Bunagana bolobaki Bunagana ezolo kote tozo kama ba Minova tozo ba mboka mike onyo nanga zaki kokende ko saba église kuna zo sala ba zandu na yazo kende kosomba biloko, n'est-ce pas? Asala ke loko ni bosala ke loko ni bosala ke loko te armée ya mufwa nzala azui bana batu na Kasai kuna keko bomisa bango. Un monsieur méchant comme ça, même les Kasaïens, vous-même, je ne comprends même pas ce qui mitou na bino sala kamalam. Bazui bana na bino ba mebi bango na guerre, basi ba kufi bana na bino ba kufa ba kunda bango na ba fausse commune. Nebo Tshilombo sala bana na bino aboma bango, atia bango na guerre akosa bino ke bana bazali bana ba kufa, bo sala ka ba matanga. Soki Chilenga kenda akufa, soki Kabongo akenda akufa. Nani muntu mukwa wakenda akufa bana na bino ba diarrhée ba Ezekiel po bino bozaka na bakombo mingi ya Bible bana na bino ba Shekina bana nyoso bakenda guerre bakufa bosala matanga mettez un trait bozela bango te baza isusu te. Un instant ba Mardoché bakufa bazalaka te. Nyoso basalaki formation militaire bakenda bisika nyonso bakufa ba mama ya Kasai boyoka bana mefwa basi bakufa ba Samuel bakufa ba Moïse bakufa ba Mardoché bakufa ba Shekina bakufa ba Kalonji bakufa ba Kazadi bakufa banani mususu bango nyonso tu bakufa eza blague te bakufa na guerre po bazalaki formé bien te bakufa bozela bango te bakoya te. Tshilombo bomisa bana na bino atia bango en danger ake bakenda déjà basi bakufa bozela bango lisusu te ke to vandia mwana na biso akenda kuna na est azaka na guerre azalaka lisusu te bosala matanga et puis bokomona ka bibembe na bango te.
bokomona ka bibembe na bango lisusu te parce que batia bango bana mike bamema bango kuna bana mike ba 20 ans ba Anthony bakenda guerre te bana ya bemba bakenda guerre te babala bakenda ko balisa bango basai bango ba mariage ya kitoko ya bino bakufa bakufa bango nyonso tu wana bakufa ba nyonso na bibi bakomona bango lisusu te doyebi bakomona bango lisusu te boyebi ka bakomona bango soki po bango bazaka na makombo moko boye bajare baje barepondi bachimankinda bango nyonso bakufa bachimankinda bakufa bango nyonso bakufa bazalaka te bazalaka lisusu te chilombo amema bango na kano a cher basi batia bango bakufa bamama baluba bana na bino bakenda guerre na este bazalaka lisusu te bakunda bango kuna na kati ya ba fosse commune bakufa bazalaka te bazaki kosakana na bino epi bokomona ka pe bibembe na bango te po basi bakundi bango na kati ya ba sachet ya ba croix rouge kuna basi bakufa oyeke ta muto alolenge boy ya tozoloba awa ebele bakoya kuna bazokanisa oyo tozo atake bango te tozoba makambo baluba tozoba baluba zoba tozoba baluba oyo bazo apuye buzoba nde wana tozoloba na baluba baza complaisant na makambo na bao baza kolia yo liaka yo apuyaka makambo wana pourquoi osala opasi enga na telemela bakatange awa eske omona bango baye koloba na nga likambo balobaka na nga mpe likambo na tia bango likolo ngaza mutu nalobela bakatange awa fifi masuka aza katangezi te naloba na ye awa nalobaka na ye basama kenga kutu na lia na bango naloba makambo na bango tomoni baluba kaka ya bizarre nde bazwa koya awa ba Gédéon nyonso bakufa ba Richard bakufa bango nyonso bakufa bazalaka lisusu te toyaka koloba awa makambo ya batu nyonso batu bayokaka pasi te kaka soki toyebi makambo baluba bakamarade bayoki pasi boyokaka pasi te soki oza concerné te koyoka pasi te ozoba makambo ya mboka tokotika baluba te baluba nde baza na kati ya pouvoir te bato bazosala ba crime économique na Congo eza baluba te baluba mutu bazo ko manager bango bazo ko mandater bango bakende ko représenter mboka na biso baluba oya incompétent badeko bota pote live ba restreindre yango bakomi ko signaler eza ndenge wana tozoba bato ba incompétent ba restreindre live depuis kala ngala linga ko se plaindre te m'en fous bokanga ngo peso bolingi je m'en fous ba o bazo kende ko bebisa mboka eza bango donc ba incompétent baza kuna baza ko bebisa mboka baza ko yiba mboka ba 300 millions ba 500 millions bandeko to vandi to lamuki un instant pour la kata live oya jibe mpiana oyo ndeko na bango uti kokufa ya même pas 3 semaines soit disant ndeko na bango bandeko ndeko ezaka makila te congolais il faut boyeba makambo wana ndeko na yo ezaka ka makila na yo te ezana batu mususu awa neti awa nazana ndako wa mwana na ngai zana na tangelo koni ba restreindre page na ngako eza restreindre na ebite combien de minutes na ebina te bozela na nga nazomela mai balobi nga na meli alcool bomoni nga koteni nga na meli alcool nazomela mai verre kaka ya vin nde esali boye eza yango kutu bino te je m'en fous de toute façon balobi yo nga nazomela alcool tabac nga na meli mai na verre kaka naomela mai TikTok yo pe TikTok ozaka mayele te mpona nini bref bandeko kindeko ezalaka kaka makila te omoni kaka tozaka na ba réseaux sociaux toba ebele tokutana na bango te ebele nous ne sommes jamais rencontrés on s'est jamais vu on a développé une façon de vivre une façon de se comprendre une façon de réfléchir alors on est une communauté et dans cette communauté là quand il y a des problèmes par exemple ezaba makambo batu na kolobango esko te ye moko koyaka kolobango quand la personne sera capable de venir vous parler on a développé des relations awa ici là moi je vais jamais dans les maisons des gens. Je ne vais pas dans les maisons des gens, je suis dans la maison de quelqu'un. C'est une fille à moi que j'ai adoptée sur TikTok. Elle vit seule, elle est à l'université. Quand elle a besoin des parents, elle a kendakakuna, elle a présenté parents na ye, elle a ma manifestation na ye, na kambaka ye, tant bien que mal. C'est les vacances. Je suis à la maison avec la petite.
On n'avait pas prévu grand-chose. On avait prévu d'aller à Paris. Mais on a changé parce que le climat n'allait pas bien. Je me suis dit, ça ne sert à rien que de sur Paris et que vous vous enfermez quelque part. Donc, on n'est pas parti. Alors, on a dit, ben, on va aller visiter quelque part en Belgique. On a visité. Comme elle habite en dehors, autre part, on est venu chez elle. Je suis à l'aise. Hein? C'est une petite à moi, c'est une fille à moi que j'ai adoptée sur TikTok. Elle était mal. Moi, j'ai compris l'opportunité. Je l'ai adoptée. Si elle a besoin des conseils, elle vient chez moi. Si elle a besoin des gens pour la représenter, j'y vais en tant que... J'abandonne tout ce que j'ai à faire. C'est devenu ma fille de cœur. C'est ma fille de cœur. On est chez elle, on a bien dormi. J'ai fait du bruit même et tout ça. On est à l'aise. Je lui ai fait à manger hier. Je suis venue jouer à la maman. Moi, j'ai mes enfants. Je ne manque pas d'enfants. J'ai déjà mis des enfants au monde. J'ai mes enfants. Moi, je suis même mamie. J'ai fait mes enfants. Mais cette fille, j'ai vu qu'elle avait besoin, pas d'argent, pas de quoi que ce soit. Elle est super organisée et tout ça. Je suis venue chez elle. Elle n'a rien fait. Je lui ai fait à manger. Ah oui, je lui ai fait la pâtisserie, comme j'ai fait avec mes propres enfants. Je suis arrivée. Chez moi, je n'aime pas faire la vaisselle. J'ai fait la vaisselle tout à l'heure. J'ai fait la vaisselle. J'ai préparé, j'ai nettoyé. Tout, j'ai arrangé. Et tout ça, on était là en train de regarder un film. Elle m'a accueilli bien. Maman aïe, qui m'a coussa. J'ai commencé à faire à manger. Je lui ai fait la pâtisserie. On a parlé de choses et d'autres. Je suis là. Je lui ai fait quelques 2-3 remarques et tout ça. Je lui ai fait une bonne salade. Elle est là, elle est tranquille dans sa chambre. Elle est tranquille. Moi, je ne vais pas dans les maisons des gens. Je vais dans les hôtels, moi. Mais c'est ma fille. Je l'invite. Même, je paye le ticket de ma fille pour aller au concert. Je paye pour elle aussi. Je les accompagne. Je vais la chercher. Je me rassure qu'elle est bien rentrée. Quand on est la famille, ce n'est pas seulement le sang. On vous a menti. Il y a plusieurs sortes de familles. Moi, j'ai mes choses à faire. Hein. J'ai mes amis à moi avec lesquels on va chiller et tout ça. Je suis venue chez l'enfant. Je me dis, c'est mon enfant. Je la laisse tranquille. Je lui fais à manger. Je m'occupe d'elle. Elle est contente de me voir là. On s'était assis ici, la nuit, on a regardé un film, on a rigolé, on était choqués, on a fait des commentaires parce qu'on a les mêmes passions. Elle aime la politique, elle a quelque chose dans elle qui m'attire. Moi, je ne vais pas chez des gens comme ça. Mais je suis chez un enfant que j'ai eu sur TikTok. Je suis dans sa région, elle habite en Belgique de l'autre côté et tout ça. On est venu, on a baladé et tout ça. Aujourd'hui, on devait aller nager, mais il ne fait pas bon. On attend de revoir, peut-être après il va faire beau et puis on va rentrer chez nous. Moi, je ne vais pas dans les maisons des gens. Déjà, j'ai difficile à manger dans les maisons des gens. Mais je l'ai observé, je l'ai étudié. C'est pourquoi je vous raconte tout ça. Je vous raconte tout ça pourquoi. Il y a la famille qui est biologique. Il y a la famille, merci. Il y a la famille biologique, la famille adoptive. Et la famille communautaire comme ici sur les réseaux sociaux. Mais quand on voit l'attitude de certaines personnes, on voit que oui, beaucoup la personne a monté mamabe. Maman Nicole Wana ya Jibempiana. Ya maman ya Océane. Elle a perdu sa fille tragiquement. Les amis, tragiquement. Une fille qui était, j'ai parié qu'elle était quand même éduquée parce qu'elle est congolaise, elle sportée. Elle est morte tragiquement et puis brutalement. Brusquement, à l'âge de fleurs comme ça, moi, la moitié, on a tout à na mutuka, a koufi a kei. Bana oe bake matanga na ye, papa na bango asali matanga kuna, a cause la balobi que oui, aza mwana na yete. Mais il avait accepté de kozalana bana oyo. A cause la mwana na yete papa, boyebi combien de bato bandeko na komatisa bato. Bato baza la témoignage. Eza na bato ba bota mala ba mabala. Papa wana za papa na bangote. Mais makambone lo bamaka na famille te. Otali ndeko na yo bokokana na yete. Aza na elongia ni ya papa, ni ya koko, ni ya mutute. Mais aza mwana ndaku papa na bino azwaye, mama na bino peut-être ayaki na zebi. Papa andimiye. Papa foutene ba classe.
balisi papa vandisi si on ndeko na bino wana soki akufi na ndako boko sala fête même pas 40 jours ba fête moko extraordinaire nga bato azaki na fête wana mutu batindeli nga ba photo ba fête moko exorbitant. Moi je ne voulais pas faire la fête, c'est maman. Elle aime ça, non, maman ba congolaise ba maman était. Baza mouté mama be. Si ko er bango ba ko kufa, biso to ekolela awa. Er bango makamu ba ko kufa. Biso to ekolela ko bien moi na jibe bien akufi to cha matanga tolela. Mama na ye amida wana muyibi ya mbongo ya 100 jours. Muyibi mwasi ya kamere mobali na ye muyibi mutu amema chilombo ti akoma na pouvoir ba yiba mbongo na biso mwana o bana o baleka la justice o papa ya bato akufa juge yanye bana o baleka la justice bake kosambisa bango sur affaire d'état. Excusez-moi. Affaire d'État où il y a eu un juge qui est mort. Ses enfants ici sont passés là-bas. Donc bongo bazo salango fête biso to kolobela ngo poza bongo na biso. Parce que depuis to yeba bango batikala ko sala fête ya munene boyete kaka chilombo au pouvoir nde ba comme ko sala ba fête ya minene boye. Mwana azolo bana munoko na yeke wi ya linga ki ne ko sala fête te mama na muto forcer à sala fête. Wana mama wana a lobi ke neti Nicole wana bimana mobali na ye elle s'en fout. Neti Nicole wana mama Nicole wana abimana jibe mpiana alobaka bota na ye mwana Amida s'en fout que oui qui est perte d'homme mort d'homme que oui la fille là qui est décédée et ça problème na été faux mwana na ya sala fête moko a munene oh maman nde alingaki kasi mutu na ye sala malamu te yango wana peut-être liboma na ye wana nde asali si fête ya munene bongo. Les amis fallait même pas reporter pour bossa la bilo ba fête mikolo nyonso na ba bateau, na ba avion, ba saka ba fête mikolo nyonso. Il fallait même pas avoir un peu de dignité. Il y a Jean Koloba que oui voilà, makambo yo ndeko na biso ata soki aza mwana papa na biso te po bino bozolo ba makambo belé. Aza mwana papa na biso te meto vanda na ye to mela na ye ba présenter biso ke ye papa po mwana wana ba kundi ba kumdi tala niveau à désordre. Ba kundi mwana na cercle ne ba komi soki mpiana mais aza mwana JF Ifonge. Administrativement mwana wana za mwana JF Ifonge tala niveau ya désordre na pexera bino makambo ko déclarer ka bato awa JF Ifonge wana pe mususu ye azolo ba ka déclarer ba nebele JF Ifonge asomba ndako ye ba ke bana nyoso déclarer bango kuna jour yo kozala lisusu te soko sali ne nécessaire te maintenant ye ba ke héritage wana ekokendela bana nyoso toko sambo na sambo yo o déclarer na mukile monde entier papa pasteur tukuche na miniature yo cheka batu mingi na miniature mengala zoba makambo bosolo okochanga na miniature te okoyembela nga penzembo te papa JF yo somba ndaku na yo na mwasi no mama Francine osomba ndaku na bana na yo bazobala bala bango mais yeba kendaku wana ekokute yo cher bana no bakozwaka ba centime po déclarer talangulu pa ya bana nanya zolo ba makambo wana ye moko papa wana JF Ifonge. Hey, sweetheart. Mwana oyo Océane. JF Ifonge mutu a déclaré ye en tant que donc aza Ifonge na administrativement na France kuna bayebi ke mwana moko ya JF Ifonge akufi. Neti mwana moko ya JF Ifonge akufi heureusement mwana ngo atiki progéniture te. Ce qui fit azalaki déjà na bana donc neti akufi directement héritage ya JF Ifonge elingaki kita na bana ya Océane. Directement héritage ya mwana oyo ya JF Ifonge kita na héritage bande ko na pekisaka bino mikolo nyonso awa botika bi déclara bana ya batu botika makambo wana ko déclara ka bana ya batu mikolo nyonso parce que après ça crée beaucoup de problèmes, ça crée beaucoup de soucis administratifs.
mwana oyo papa na ye oyo l'état yebi na France eza JF parce que JF azalaka na ba origine martiniquaise soki antillaise maman na ye azaki soki antillaise donc il est né français na mukanda ya ba français donc musala na ya vanda ki azaki nanu ko sambela te ko déclaraka bana par-ci par-là ndakendaka ko déclarer mwana oyo lelo oyo mwana kwa kenda ko luka papa na ye soit disant biologique jibe mpiana batu balobi papa na ye mususu wana soki Frank nde papa na ye mais jibe mpiana ndimaka mwana oyo kaza mwana na ye neti yo ndimi mwana oyo kaza mwana na yo papa il faut que ça na moi respect ya mutu akufi respect ya mama oyo abungisi mwana na ye parce que kotala ba vidéo ya mama wana alingaki mwana na ye posalaka quand même na moi kibomoto bozala kibomoto na ba famille na bino parce que bozo na kati ya ba famille mais bozo vanda malamu te bozo na kati ya ba famille bozo vanda malamu te feti oyo bino boke kosalela biso feti munene bongo boke na feti na bino boye ba mama mutu ba apuyaki ba feti wana mama mutu alobi feti bwana alobi akosala feti te mama alobi sala kaka feti parce que biso tolingi osala feti ata bino moko bokokaki kozela te ata mukete bino moko boke kolela soit disant ndeko na bino boyoki soki banini ba mama oyo toyebisaka bino ba mama ya ba congolaise bazalaka malamu te ebele bazalaka malamu te bazalaka ni na empathie ni na kotia na place ya batu yango bozomona mboka nezobonga te donc opulence ya niveau tala gâteau eleki kutu gâteau ya mariage tala fête na biso bino décoration wana ya niveau ya boy on pouvait kotika makambo wana bozeli nano muke pour quand même muninga za na pasi aza muto bovanda na ye bolia na ye bovanda na ye bolia na ye siko bino excusez-moi bosali ba feti na bino bobengisi batu bobandi koloba ba makambo ezanga tina bana oyo na fraîcheur yango esili bana jibe mpia na bazana eti bakoko moko boye basala makambo minene na vie na bango miyibi bazana ba projet ya ba mikolo oyo ya ba miyibi bakenda n'est-ce pas bakenda musika babomisa batu bana oyo baza na kati ya makambo ya nani na kati ya makambo ya jiji yani akufaki bana baza na kati ya makambo oyo boko vanda ta kimia te po biso ba congolais to vande bino tozota la bino siko ndeko na bino bo vanda na ye bo partager na ye ba moment bo seka na ye akufi boke ko satala ba fête ya minene mama na bino muto influencer bino bo sala ba fête wana et tout ça là et c'est incroyable et puis bino bolobi bo sambela ka boza na mboka moko ya batu normal tozota la bino kaka tozota la bino boza batu mabe boza batu ya malamu te ba congolais la majorité boza malamu te boza bien te ah moye bandi obime moye bima eza malamu te botika ba comportement boye kaka bino bokendaka kolola soki bobandi kolela matanga awa bokoko ya tina mabele eloko moko na kamaka ba congolais oke kolela matanga pe bobandi kobina pe bobandi koseka pe bobandi kotonga tala ape bosali ba feti biso tozomona nation oyo eza lisusu na bolingo te eza lisusu na mayele te eza na bana oyo bozo kobokola bango mabe bana oyo baza kobokola mabe bana oyo baza kobokola mabe makasi baza na retenu te biloko basalaka eza biloko ya bakoko epi bakoluka libala ebalo bata epa ya JF yango alo mon cher oyo eza conseil eza kutu makambo ya bible te papa JF Ifongi so eza lisusu te papa JF Ifongi tozoloba na yo kende ko répertorier bana na yo kende pa justice na ebite modèle okosalela makambo yango kende soki pa ba notaire kende na kozwa mo avocat otuna na nous conseil parce que justice laisse koyela yo te les peu de choses que tu t'es rangé okendaka musala na yo tranquille moi sinon akendaka musala akendaka makambo nyonso ya salaka eza teke po edaki batu moko boye baya kozwa héritage ya bana na yo ndaku na yo somba bakokata katango mutu moko ko se retrouver na kati ya kozala te mutu moko akozwa na kati ya makambo yo azate na ndenge penda ya justice ya solo makambu yo osali ya ko déclarer bato ebele ndenge bwana
ozalaki na yo na connaissance te. Lelo okomi na bonzambe na kati, lelo okomi na connaissance ndambu, kende koluka nanu avocat, répertorier bana nyonso ebele yo déclara baza bana na yo. Na misu penza ya mukili ya leta, bana wana baza bana na yo. Ce qui fait que bana wana bakozala na droit ya héritage na yo. Papa JF Fonge. Kende koluka nanu bakombo na bango se rappeler. Vanda zwata nani inspiration ya Bible. Zwa inspiration lala lota bango nyonso koma bango bakombo luka ba mama na bango luka na noye na bango luka na noye baba nango bakoma banani osolola na bango okende ko boya paternité wana olobeza paternité na yo te à moins que olingi na yo kokabela bango héritage na yo ya ndako na yo moko somba. Eza quand même mutoki ya mama Francine. Maman Françoise. Comment moi c'est maman Françoise? Eza quand même mutoki ya maman Françoise. On repesa mutoki ya maman Françoise boete moi c'est atosa. Moi c'est avant la passe. Oza déjà na bala mususu bota libanda na bala mususu ya ko déclarer ebele papa ezali malamu te. Kende ko luka vraiment ba avocat o tout nana nous conseil. Ya boaka ngunda te papa, ya botama français. Bana nyoso yo réclama o déclara wana kende ko sala liste na bango, kutana na bango luka bango na ba internet, vandisa bango l'état, solola na bango et puis tout na no avocat. Comme ça on anticiper makambo. Comme ça bana na yo moi si na vanda kimia. Maman, est-ce Bena Meda? Non, c'est pas Midak. Ne Bena. Ya Bena. Kende ko luka vraiment vie ya makambu oyo yo sali kuna o lukelango solution parce que okotika bana na yo na kati ya ba problème ya bana nyoso yo déclara wana héritage ya bana na yo ko kende mabe mama Françoise akovanda kimia te à moins que boteka ngo bolia mbongo na bino bana wala pe bino ba déclara bino soki papa wa komi mobange et que chômage na ezo futa malamu te bino bokozwa mbongo wana biso yoka bino bokozwa en charge ezalaki manque ya connaissance moto esalaki ke wi asala makambo wana na lelo penza boye papa il faut luka solution na justice akende kotala makambo wana parce que ya zozo ngwa la léger nzamba pardonner yo peut-être pardon bino bolobaka mais na ndenge ki justice oyebi poto papa na ngai oyebi makambo neti ezali nga na yaka koyebisa bino kopekisa bino bolobaka na ngai naza motema mabe ndenge nini nalingi bato ba déclarer bango bana na bango te et tout ça eza makambo ya bien te eza makambo ya bien te tozoloba na bino nyonso wana eza makambo ya bonzambe te eza makambo ya justice terrestre donc soko lingi penza mama Françoise avanda kimia yo kozala te bokutana bien na lola abanda kotomboka kuna te kende koluka makambo wana osilisa ngo na ndenge ya justice ba papa bo déclarer bana kili na bino bana ba déclarer bino kili boyeba ke oui voilà na mukili ya lelo oyo ya justice oyo tozo vivre awa eza makambo moko très gravissime ndelo ko tozo yebisa bino ce qui a été dit et dit papa JF na ndenge penza ya bonzambe na ndenge ya logique eza bien te kende ko luka solution na kati ya justice kende ko luka ba avocat kende ko luka na lubatu ba kende ko yebisa yo comment est-ce que il faut procéder na makambo wana bino pe soki ndeko na bino akufi bozala kana moi retenu babiloko mususu boko zongisango à demain surtout soki aza ndeko na bino boyebaka te bosalaka makambo bien te après soki bokendaki eloko kaka nga na koyebisa bino soki bokendaki kisasa mpona kosala mariage na bino tata mwasi na bino moko akufi soki kote nini bosala mariage na bino boyoki ce qui a été dit et dit nga nake kosisa filme na ngai et tout ça a bon entendeur sali botika makambo ya Pandora babotole bana na ete po bokobebisa bato
babotola ye bana na ye te bino mpe botala makambo ya bana na bino tomonaka bino sans éducation sans connaissance parce que bosalaka makambo ya grave awa na baréseaux sociaux babiloko bosalaka ezalaka malonga te. Donc voilà, et j'assume ce que j'ai dit. Au revoir. Moi j'ai oublié de prendre quelque chose. Et au boti na libumu na yo te famille ezaka kabana ba maman bazala ba 50 ans ba 45 ans nanu soko bota te koluka no ko bota te luka oyo adopta ta mwana na obien sala vie na yo sambana o raté na yo eloko moti po ba mama mikolo ozalaki awa ba passer ba ebiso fo baba le na voile yo pe voile ya te o bota te na 50 ans mama okokoka kokamba mwana te 50 ans miko ekomi fatigué na sport osala raté et puis soko za primi par okoya ko bota mwana pe azamba la muté tozo pekisa ba mama basambela kanzambe pesanga mwana na 50 ans na 52 ans na 48 ans na 45 ans en tout cas vraiment bandeko kobota ezaka kobimisa te na libumu kobota okozwa mwana balabala okozwa mwana adoption okozwa bana kaka boyozwi bango bazaka kutu e bavandaka kutu na yo te me opesaka activité ya kimama osalaka parce que mingi ba mama ba congolaise bazaka na bizaleli mabe ya koloba kaka mwana bimala misisa na ngai mwana bimala misisa na ngai te bana nyoso babimala na misisa te ezala mwana moko babota ye bébé éprouvette babota ye na bocal azalaka mayele azalaka na mukili awa bébé éprouvette mwana nyoso bazwaka ye ka lolenge bo ezala ba famille ya ndenge na ndenge ba famille recomposée okutani na mobali na azalaki na bana bakola bana na wana malamu yo pe papa okutani mwasi na yo moko bazaki déjà na bana batela bana wana malamu baza bana na yo pesa bango bolingo pesa bango éducation zalaka na tolérance nde il faut ezala aza bana na yo te ata bana mususu bafingaka ba parents na bango oui wala eza conseil ba parents mususu bana na bango génétique bafingaka bango siko soki mwana ya oyo aza génétique ta fingi nde ko sala nini e osala eloko te yo talaka mwana aza zobe mwana azo yoka te mwana moko mabe osuki kaka wana kozwa tamutamu banda ko beta tamutamu mukili bobibe yeba mwana afingaki ngai pona zalaka papa na yete mwana oyo azali mwana mabe po ngai na sali boyete. J'ai fait les œufs, tu vois comme on n'avait pas utilisé le jaune d'œuf, il restait 3 œufs là. Okay. Que j'ai mis plus de blanc d'œuf, voilà, je l'ai fait comme je pouvais. Hein? Moi na propre na yo pe asala kamakambuana ya yo ko bata misa. Bandeko, soko zo boko la bana kaka normal. Bana oyo basala ka bango caresse, tendresse tout le temps, babonga ka pété, ba yeba ko vivre na société te, ba développer ka sagesse te ni sagesse ni endurance te. Soko zana bana, boko la bana na yo malamu, pesa bango pe misala. Kaka bana batute basala ka ba misala makasi. Mwana no pe ifo sala banzungu, ifo anyika ngo poza la kaka mutu. Yo kabati ya baningo ozo bongisa ya yo za ko bebisa kaka na misu na yo ba mususu banyika ka banzungu ba mususu botali oui botali digisto modèle mama na ya bebisi. Mama wana alia a bebisi mwana azokoka kokota na vite azokoka kosala vite tala bana nyoso oyo ya mbulinga bilinga bazokota baokota makasi mwana babendaka ye ya mo bendi litoi na ndenge penzake yo kaka te yo kende osala musala ata soki azolela asala yango eza pona bien na ye et puis opesi ye pe toli na sukolo bio moni akosali musa osali bien mais onyeki ata bien te la prochaine fois chama boko no na kati ya nini wana yo kamati kaka bana ya mbanda nde bango baza bandoki bana ya mbanda na pesa bino histoire tata mama kulutu mama leki na nga moko boye abalaki mobali moko boye azaki na bana na ye bana go pe bazaki mikolo koleka bazaki batantini ba mikolo oyo abandi ko nyokola bana bato ba beta ye ba gan ba ko sala makelele na lupango babina yo bazolo bana ye bana go ba utaka na ba Tanzanie boye tout ça babi quoi yo akaba osio moni muto anyokoli na mukolo libala mama leki na ngai nde kwa mama na nga anyokola pe mukolo libala mama wana makamuna mona na kamwa kana zaki kuna nazo kamwa bangulo bi oyo nde première femme oyo osio moni yo deuxième femme bazuyo ka so côté nini oye ko vanda na ndako kabati mama première bureau ba tie na annexe na hotala mama wana me na okamwa mama leki na ngai
mama leki nanga propre nde kwa mama nangai neti mobali alingaki ye mingi bazomona yeke yende aza lettré yende aza mayele et tout ça yende ayebi makambo bakamata mama mukolo libala babwaka ye kuna babwaka ye na annexe mama ngoko mo vive ne kuna mama moko tanzanienne akomile ko vive na annexe wana kipaka na ye biso te ngasiko so natali mama na zoyo ka soni ngana yo ndasaka zoyo ka mama wana soni so natali ka mama na kutani ne kana lupango azobima na ye ou bien avandi kuna azosala makambo na ye ngana za ko leka sima kuna te. C'est vrai qu'annexe ezaki annexe kitoko et tout ça mais nazo koka ko kende ko telema na sima kuna te ndako ngo ezaki un auteur boye est-ce quoi zo vanda neti na moi cave moko boye kitoko ezaki na nyonso mais bazo vanda mama wana kuna mukolo libala ndaku tala ndaku munene mukolo libala ba uta na mobali wana kuna na batanzanie mobali wana uta kina makambo yaka na musée bazui mama wana batie mukolo libala batie kuna vandi sata muninga ngo na se kuna mobali asi alingio mayanga kwei mayanga tika ya takimia mama kelele mama wana kindaka ipa ya Jane wana Janet Kabila po ba yeba naka kuna na Tanzania ke kolelela ye alobitala moderne azovanda kuna Janet abikanga biloko na yaka aw de mama wana lungwa na lupango wana akenda ko vande pa Janet Kabila ngana zo tala bango na zo comprendre te na bimi bato baza ndenge nini na zo tala tata mama leki na wana na omone bizarre na zo ba mama oyo azalaki awa zaki na libala te azalaka mwa mobali na ye azaki militaire moko bo anyokolaka ye eza histoire vraie alongwa na libala yaka azalaka na mbongo te azalaki apprendre te ngana azalaki koyoka soni kotala bafi wana nazoyoka soni kotala mama wana ya tanzanienne na bana na ye bango pe bayaka na batu genre bango papa wana azalaki congolais baza kovanda na Tanzanie abali mwasi ya tanzanienne wana baboti bana so babotaki bana et puis bazwa pe ba jerani ba voisin na bango ba mema bango kuna po bavanda bien bayamba bango na Tanzanie malamu akomi na ko nyoko la ba jerani wana siko papa wana noko na biso wana oyo wana o abalaki tante nanga wana nazai ko sona na ye mingi po zai ko mona nga intelligente bon tout le monde me trouve intelligente azo mona nga azo expliquer nga ba makambo mususu ndelo bi na ngai azako loba na ngai penza que oui omoni yaya na yo wana leki kuna ye azali mwana ya jirani mwana ya voisin to koma kikuna na Tanzanie bayambaka biso malamu to vandaka na bango bien to komi kozonga mboka na biso na Congo tozozonga na mboka na biso na Congo nde bango pe balobi baya kotala mboka e choka ngai bandeko na ngai komona mama leki na ngai azako bokola azako nyokola ba jeune fille ya batu à l'époque bango bazaka plus la ba 20 ans et des bazaka ya kolekana bazaka mikolo koleka ngai mama azo bokola bazo vanda na ndaku soki amoni bango baleki ata na couloir il faut aganga il faut abuka soki claquer ba porte mama leki na ngai zo sepela na bango te. Et pourtant, bango bazana toute une histoire. Oh ba viva kuna na Tanzanie bandeko. Bazaki na toute une histoire. Ba viva na Tanzanie kuna ba yana papa wana ba yake oui papa na biso to vanda na e balabala moko lopango kote moko sikoyo nde to ye awa biso pe to ye komona Congo. Mais mama leki nanga viva na bango te balokota ke kuna na Lubumbashi bakene na Kinshasa kuna azui bana bato bandi koboko konyoko na bango. Nasuka na kota irando. Nakenda ko bengela ye bakoko na biso na bengele ba mama leki na biso mususu ba mama kulutu na biso na bengela ye bango na bandi ko funda na funda na bina ya so vanda bien te na batu akamati mama ya batu ache kuna na annexe ala ganga ka yesko suka telemi na balcon boye na ndako pe ya batu ndako ya batu ya banendaka soka telemi boye na kati ya ndako wana lupango wana zomona ke lupango na bango heureusement ke ndako tonga ka ndako identique mama le kelebiso soka telemi boye aza mulai neti nga boye moi sikitoko soka telemi siko azosala lolendo nga nazokoka makambo wana te nazoko se sentir culpabilité nazaki na culpabiliser moko culpabilité moko kosakana te na lobi j'avais quel âge petite genre à peine 18 ans boye 19 ans nazomona mama leki na biso méchante et pourtant moi j'étais dans le confort na biloko na bango na ebite so nazaki kolia biloko na bango
soki alambi biloko na bango naza kolia yango te akamati kasi ake kolokota mama leki na nga mosusu amemi mama Esther oyo asambelaka wana mama 100 jours amema ye na ndako ya bato bakolo bénéficiaire bazo bénéficier na kimia te me bamema mama prophète nde naka kodongola mama wana so namoni ye kuna na ndako azosala makelele azosambela kuna katete mais c'est quoi ça bandeko bato mosusu bovanda na bango bien eleki famille ya makila bovanda malamu ndeko na okota na kati te nalobi papa nalonga papa bato awa na minyami bato mosusu bokutana na bango na bapoto awa bakoma bafamille na bino ata ndeko na yo auti Kinshasa lelo aye kokutana yo na bato na yo na bana na yo affection ou bien bana na yo soki ndeko mosusu ozwa bango okale oyo yakomi tante poto biso tokoka na poto tokoma na batante na nga adoption yaya na nga adoption mama leki na biso adoption soko vandaka bango malamu vanda na bango malamu ata mwana na yo biologique auti soki kote nini wana aséparé bino te ebele boyebaka te bafamille oyo bafamille na biso biologique bazalaka bulu yeke bazalaka bato mabe mpo bango bakoyaka babandi kotala ya yaki aliaki me mpa na ye aliaka te ya yaki asukolaki me ye mpa na ye azalaka mpe na mai te oske boyebi histoire peut-être mokanda ozwa yango mpo na ye peut-être ye moto apesaki yo conseil moko boye nde esalaki ozala ndenge wana peut-être classe osilisa eza mpo na ye boyokalaka bango te makambo na yo na baninga na yo mutu akota te surtout soki bogalera na bapoto awa botambola bokenda boye mutu akota kati te bodereglaka baproblème na bino pekisa bafamille na yo biologique bakota te pekisa bango parce que bango bayaka kaka na masolo moko genre balingi baprofite yo ozosala boye mpo balingi baprofite na yo ndo ozwaka oyebi très bien ke yo ozwaka na yo te ozwaka na yo kaka ndambu peut-être muninga mutu apesaka yo muninga ndabengaka tala bikote boye baoteka basapatu bakitisi yaka tosomba makopa d'aujourd'hui makopa de demain yaka nazwela yo bazoteka biloko kokomona nga mpe nazala azotriche yo alinga kokoka na yo biso mpe awa na poto tozala biso na baninga na biso tokela biso na bamagasin tosombi bilamba ndenge moko tosencourage kaka na badepense na biso inutile yo soki outi kisaso bandi kotala nga ke yaya na yo mutu apesaka nga biloko wana obia nga na trichaka ya na alinga na kokana na te kokana na te tokokana déjà po tokenda na magasin moko wana eza bizaleli na biso ba Kinshasa bizaleli na biso ba Congolais oyo ya kaka yazo tala modèle atalaka na bolingo nazokamba bi o muninga langa penza muninga langa penza nde nazotala ye teke po na envier ye yo napesaka ye conseil agangelaka yo oui agangelaka nga parce que na yo kaka te agangelaka nga parce que nazo répondre bien te na mobali na ngai agangelaka nga parce que nagangelaka bana na ngai aza na droit pas za muninga na ngai zoloba na ngai c'est tout yo kokota te bo se laisser faire te parce que ba famille na biso baza toxique bazali mabe baza ba profiteur koleka kutu baninga alors soko za pe na muninga na yo il faut quand même makambo ekende bien baninga yo bazala kaka yo opesaka ye opesa pe te bozalaka bacamarade soki camarade mpe ekufi nango problème eza te koluka bacamarade mosusu merci c'est de ça qu'il s'agit bozala bato ya injustice te parce que injustice eza malamu te bozala bato ya kotia songi ya bipanza makita te tozomona bapanza makita na bisanga na baconglomérat n'est-ce pas baconglomérat d'aventurier tomonaka yango awa baconglomérat bavandi bafingana déjà makambo mutakala pe ezoko konginda kuna mutakala soki ya ndenge nini mutu na mutu amona mutakala na ye bien ata bao bazana ngo ya mike ata bao bazana ngo ya minene mitakala mususu ya minene basi mususu bakimaka telika mbadi mobali alinga panzanga akimi na ye donc ça dépend ya mutu na mutu azala bakalibre na ye oyo ya lingaka yo bilo bozovanda kaka bodikolo ya soni babimisi mutakala ya mutu asaka munoko mingi na réseaux sociaux bilo siko bobandi kokumisa mutakala yango eza kozanga soni bopesa ye nde conseil bopesa ye nde conseil boya koyebisa biso ke mutakala eza kitoko te eza ça dépend boza basi na ye eza makambo soni so mutakala na yo ebimi eza makambo soni makasi soki ebimi boye kokima na yo réseaux sociaux te mais ezala humble humble ezalaka ba faible zala humble koya koloba makambo ebelebele awa te
pour l'intégrité na yo, pour la crédibilité na yo batu bapesaka yo. Soki bimi kaka ya kaka ko s'excuser, olobi kaka je m'excuse. Ezaki na cadre bolingo en tout cas bimi boye, je suis désolé. C'est de ça qu'il s'agit. Ezam ndenge wana. Hein? Mais quand il m'a raison sur sauter, ya kaka na makamuna olobaka avant. Hein, mais là moi humble, lobaka ka ses excuses, kolobate que on dit qu'on défendrait ceux qui ndenge ni pour ceux qui commis déjà na bato a modèle boye. Ça veut dire bato fréquentaka bazama elete. Pour ça biloko bosala ki yango na ndenge ya opaque na ndenge ya occulte. Eza makambu ya secret bosala ki na babolingo na bino. Soki bimi ça veut dire moi soki ndako pona yo na pe azaka ka basi obofinga ka mikolo nyonso awa. Donc ce makambu ya lolenge boye bimi zala humble. Senga kaka bolimbisi, zela kaka mukolo mususu okoya kosala makelele. Eza ndenge wana mais mutakale bimi quand même basi obozoke de koloba boye. So ba bi ala la bino bokondima. Hein? Hein? Choki bozo ya kokumisa makambo ya mabe. Eza quand même anti valeur yango bolobi ya bobo taleka ba anti valeur. C'est comme makambo akiti ya valeur ya munene ndenge wana olobi. Ma ebimi awa makambo ya anti valeur ya makasi ndenge wana ebimi. Sikoyo makambo ya anti valeur otelemelaka yo moko anti valeur munene alors zala humble. Wana eza conseil ya batu nyonso oyo soki makambo ya bulolenge boebimi zala humble ya kaka kolobi en tout cas mais à culpa. Je suis désolé, j'ai rencontré des mauvaises personnes ou des filles qui m'ont manipulé ou qui m'ont fait de menaces, du chantage. En tout cas, Bimi, je suis désolé pour ça. Point, ça s'arrête là. Hein? Ça s'arrête là. Au lieu de venir ici, commencer à nous raconter encore des histoires, commencer encore à mettre des choses qui n'ont ni tête ni queue. Ça n'a aucun sens. Ça n'a aucun sens. Et on voit ça disant des femmes là qui so kezaki mutakala mutu musu bonge bo vandela e bobo ma e kaka. Ya Pandore bima ki aboloba ki ebele. Écoute ya Pandore ezaki nango kala lati tu mwa ba bidamba na zo sala mwa ba séduction na ye. Bo vandela ki yango awa. Boza na bato bo bangaka, na bato bo respectaka, na ba obo koloba makamuna na bango te. Le mal est mal. Ce qui est mal est mal. Hein? Le mal reste mal. Et quand tes histoires comme ça sortent sur la place publique, viens humblement, excuse-toi seulement et parle de tes choses, continue, n'analyse plus, ne fais plus de trucs. T'as là si comme opportuniste, neti coach ben wana labino. Impoli notoire. Toi qui es aussi là yé. Impoli notoire, c'est quoi opportuniste à moni makamba mutakala eye, aye nango wala qui soutient. Il soutient personne. Il est là pour chercher son gagne-pain. Baki sinaye wana ya lokuta. Il n'a même pas de clients, c'est un pauvre lot. Internet sur lequel on met ta combo na un pauvre lot. Ben wana oazo babuzoba ya makasi wana ya baba civique. Hein? Il est pauvre là, il n'est rien, il n'est personne. Il vous raconte des inepties. Il a trouvé l'opportunité à koya la place bazo baba kamba mutakala pour ateka ba biloko na ye a manipuler bino na buzoba. Moi je dis la vérité. A manipuler bino na buzoba. Makasi buzoba makasi azo manipuler bino zo baba makambo moko dépravé, des histoires de malades mentaux en fait. Des pervers qui n'en dit pas son nom. Bovandi wana aye wana na makambu wana avandi parce qu'il a besoin de la visibilité. Neti ayebi conglomérat wana wasala ka makambu na bango bazala ka na ba ka ba 1K ba 3K ba 5K. Ya aye wana en tant que maladie opportuniste. Aye wana po baby sa susu ba congolais o ba beba déjà. Pour la nini parce que ba million ya ba to ba kotala wana oui aza chasseur de tête. Aye wana po ko la chasse na ye RS quoi ko bandolo makambu na net les Congolais adorent les bêtises. Le Congolais adore les bêtises. Ils vont l'entendre. Ils vont s'abonner chez lui, ils cherchent les abonnés. C'est de ça qu'il s'agit. Avant dina conglomérat wana yasi avanda na bino. Avanda na bino aye ko vanda na bino pour comme ça ye bana. Ateka ba mafuta na ye ya salité wana izanga tina alokoti ba sobi ba milangi na AliExpress ke atondisi ba mafuta moko boyeza soki ya wapi azui a photocopier ba imprimante kutu na imprimante ta commander ka na ba AliExpress kuna a commander ngo soki na ba Alibaba ba nini wana ba autocollant a coller milangi alobi azana entreprise bino pe basi ba congolais na mibala ba kongo bokendo tia biloko kuna bobela ba maladie moko ya ko compliqué.
kutu ba lubrifiant oyo ekendaka na eza contrôlé bazopekisa bino yango nde ye sikoyo azoyebisa bino boliaka babiloko basi bomelaka baperte blanche wana ekota bino na bacerveau tala niveau modele bazobebisa bino toloba te ne ba 7 heures ça tu fais l'apéro déjà tu te mouches d'abord s'il te plaît va prendre du papier tu vas te moucher nu acheblif toloba te alobi na bino bomelaka baperte blanche botyango na cerveau na bino à quel moment eloko ekotaka mutu na cerveau soki eloko ekoti yo na cerveau ça veut dire tu n'es plus normal cerveau makile ekoti yo kuna kutu ya nzoto na yo soki eke kuna ekoti na kati okokufa mai ekoti na cerveau eza normalité sikoyo à quel moment baperte blanche okozwa yango oaspire yango ekoti yo na cerveau hein à quel moment ba perte blanche soko okie kosala mwasi biloko bosalaka bango kuna ale yo zwi ba perte blanche wana okotisi yango na cerveau est-ce que eza même logique eloko nini ekokota na cerveau eloko ekokota kuna na kati te makila ya pamba kaka soki ekoti yo na cerveau okodaye mai soki ekoti yo na cerveau okobela soki kaka boule moko ekoti yo na cerveau obeli sikoyo quel moment mai wana yo kozwa ya mwasi mpo ozwala destressé ozwi mwasi na yo wana ofungwe makoba ndi kozwa mai wana okotisa yango na cerveau est-ce que eza na rapport dites-moi un peu est-ce que les gens censés peuvent s'asseoir écouter ce genre de bêtises des inéries des conneries et puis ils sont là-bas en train de faire des commentaires en train de voir et il y a des gens qui vont s'abonner il va vous toucher partout ce monsieur là c'est un palpateur. C'est un monsieur qui jouit, il est pervers. C'est un pervers. Un pervers mythomane. Aya koko selanga kenga na zande kwa masawa, toza ba frères et sœurs, net tokenda kokuta na Denise Nyankero na Amérique et Simbate. Un menteur qui n'a pas de calibre. Il ne pèse rien du tout, il n'a pas d'argent, c'est un pauvre. Moi je dis ça comme ça. Un pauvre. Un mytho, un malade, un pervers narcissique qui abîme la communauté en train de vous raconter des histoires bêtises. Des conneries. Et beaucoup adorent ça. C'est pour ça qu'il est parti avec ces conglomérats là-bas, d'aventuriers, bavandi, bazolo babuzo, bayekutu akekuna, parce qu'il y a l'équipe ino mayele, aza manipulateur. Il vous manipule, il n'est pas venu là-bas pour vous soutenir que oui, bon, neti mutakala yandeko bimi, ngana yeko soutenir ye, lokuta aza opportuniste. Il cherche les opportunités de se faire connaître. Et il n'a même pas compris que oui, voilà, pour se faire connaître, tu ne fais pas tout ce que tu fais là. Parce que batu bakoya e bakovanda muke bakoyeba yo asa opportuniste opportuniste ya niveau à quelle place on a pour à raconter buzoba na ye à raconter buzoba na net ayebi ke bazoba bazé belé net bakovanda wala 4000 boyo kama kama mutakala aye wana je te soutiens mon frère il n'a jamais soutenu des gens aliana batu awa ayaka akomisa bango binemi aliana batu ya vanda na batu na yebi kaza azotala na inase ya vanda na batu avanda na batu te kana réseaux sociaux avanda na nani batu nyonso avanda na bango baswana ayaka ko swanisa batu ba concept pola ba concept ya ko pola pona ko bebisa batu ba concept pola makasi basi na bino bazokende kuna basi ya ba congolais oyo bazanga mayele bakokende ko simba bango bisika oyo ba mutu asimba kate bisika soki basimbi yo côté kuna donc ça veut dire aza mutu na yo aza eza ba plaisir na yo moko soit disant bazokende ko bimisa bango ba mai boyebi makamuti po na sala asimba basi bisika nyonso te c'est quoi ya monika makambo mutakala ya mutu ebimi ye ayeko soutenir a soutenir na mutu te o ayaka wala pona opportunité na ye po ba ye n'est-ce pas po ateka ba biloko na ya tina te wana zoteka wana qui n'est même pas prouvé scientifiquement tondisi biloko yango azokosa bino kuna cheba mafuta soki mafuta ya paraffine achango na kati vandisi yango kuna nde bino bokende kosomba yango o bato basombaka nga mutu moko asombaka yango te parce que aza na eloko te une qui vient toujours s'accrocher aux gens qui veut s'accrocher aux gens, il s'accroche aux gens. Sois toi-même, fais tes choses toi-même. Tu t'accroches aux gens, tu veux faire les conglomérats. Concept boy. Concept pola. Ba concept pola.
ezanga sens, ezanga soubassement, ezanga connaissance, ezanga eloko moko boy. Un homme qui dit que oui, yakanga makofi atia ngona ba ma vagin bato. Et puis bato batina ba biloko na botika otina nga ba biloko. Un pervers comme ça là. Un pervers comme ça qui déambule sur la toile, qui est en train de vous raconter des bêtises, en train de vous manquer du respect. Des bêtises comme ça là. Et il manque, oui, voilà, je suis venu soutenir quelqu'un, Moutakala Nebimi, Mouyibi, Lokuta, Mounene. Des mensonges comme ça là. Un peuple bête, il mérite ce genre de personnes. Il vous raconte des inepties à longueur de journée. Il vous raconte des histoires infaisables, qui ne sont ni scientifiques, qui ne sont quoi que ce soit. Azako kosa makambwebele. Na yebite moi si ne soka vivant na mbali ya modèle boendenge ni. Mibali yango yango oyo ya boy. Oyo bozo ba mibali. En tout cas vraiment je suis déçu hein. Je suis depuis kala natala kala boyaka ko yebisa biso mibali na basi yango bakendaka kuna na bakimbangista yango na yebite soki eza problème nini. Hein? Kimbangu pe babetaka e fimbo mikolo nyonso tout e babetaka ka une fois Kimbangu. Babeta ye une fois seulement. Babeta ye fimbo mbala moko 120 fouets en un jour. Et puis ba tient en prison. Basa ko bete fimbo mikolo nyonso tout e. Babeta ye ka une fois. Les archives sont là. Kimbangu babeta ye une fois. Fimbo. Malami balete malami sa tout e. Bose. Tala. Kimbangu azolinga ba peuple ba kolon ba kende ba beta Kimbangu fimbo kaka coup de 120 coups de fouet et puis ba emprisonner ye. Kimbangu ba beta fimbo yango ngana mitunaka. Ba beta ka fimbo mikolo nyonso fimbo na ba kimbangista na ba kenda ko vanda na ba page ya type ozo ba buzo ba mikolo nyonso. Hein? Ba kimbangiste. Ba beta papa wana kaka fimbo mbala moko. 12 coups de fouet, 120 coups de fouet, fion, 120. Batie na boloko, c'est tout. Biloko nyoso boyeb sakabiso ezaka lokuta. Babeta e 120 coups de chicotte une fois seulement. Pas tous les jours. Ezaki tous les jours, t'es. Nde bango ba mataka na balai voilà zo expliquer bango buzoba, ba vandi papa mo boye, bino so disant ba to baza na sagesse. À quel moment bo vanda kakuna? Kimbangu alobaki un jour indépendance ekoya ba noir ba kokoma ba blanc ba kokoma ba noir et puis après Simon Kimbangu mutalobaki nde ba la Simon Kimbangu mutalobaki nde ba la représente ba zo Simon Kimbangu nde ba betaka efimbo bongo akoma nzambe côté nini nyonso tu wana kaka ba croyance azana ye révolutionnaire au même titre na batu nyonso ba Lumumba batu nyonso ba betaka kaka une fois 120 coups de fouet. Ne ba beta ba tieba boloko parce que alobaki ke oui ba mindele ba kokende ba kozwa indépendance na bango mindele ba lingai na bango kokende te. Ne ba beta ka eboye ba beta ka fimbo. Ba beta ka tous les jours te 120 coups de fouet, ata 120 coups de fouet ngo ba no beta mutu kolonyoso ata bino moko. Ba beta une kolonyoso tout est. Wala za ki pona bino na tiki bino biso to lingi to luka makamuni to kosala. Au revoir. Zai na kati église. Il faut pas kende ko luka mbongo. Bana, il faut pas aller assise sur la place. Il faut pas libérer Afrique. Comme était le Lumumba. Ba Lumumba ba kendaka ko sala musala ba papa na biso ba vandeli kaka masanga na basi ba na muziki. Muziki na bino bobina kawana eza profo eza ba kolon mutu bachela biso yangote. Bachela ngo bino ba bengela bino ba mustrongo kuna ba bengela bino ba to ebele ba yembela bino ba nzembo. Nde wana ba fali pupa bazo nde wana ba fali pupa ba faire gola bazo sala misala mabe ba kofi bango nyonso bazo sala misala mabe musique ezalaka endoctrinement ya colonisation ba tchebino na kati na kati ya colonisation po bino bozala bango bazio ka ba minéré bango basaka na mboka na bino bobina kaka musique tala modèle bosaka ba publicité ba faire gola tala modèle bosaka ba publicité ba fali pupa tala modèle soki fali pupa lati elamba oyo bateki kaka soki liputa moko za soki $120 soki 120 euros ye bateki 1000 bino nyonso boza capable ko nosombe elamba ya liputa ya 1000 euros. Est-ce que c'est normal na mitou na bino parce que c'est comme ça on vous est pris. Des fois en fait moi je peux parler avec les Congolais du matin au soir parce que j'ai des arguments. Et la majorité d'entre vous, vous n'allez même pas chercher qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui s'est passé, qu'est-ce qui a été planifié, comment est-ce que nous sommes réduits à zéro, comment est-ce que Bama est comme Cocote la biso, comment est-ce que Mboka la biso sont décolletés, et pourtant Mboka la biso est au-delà, Mboka la biso est na mbongo ebele, ezaki na mbongo, ezaki na valeur. Aujourd'hui, vous déclarez des dollars, les dollars. Pourquoi? Parce que vous dansez beaucoup et vous buvez l'alcool beaucoup.
L'alcool là, ce n'est pas un odin. Ba masanga bazo exploiter. Ngana kedaki koluka marché moko boy quelque part. Nako mikula na tunika masanga moko balobi te wana to kosimba te mutu nango azali. Mutu a exploiter kango azali. Oyo salaka a exporta kango azali. Bakomi ko expliquer ngai na kendaki kuna na kutani na mutu moko atekaka masanga songolo pakala bandi ko expliquer nga comment est-ce que boza na guet-apens. Olebo se libérer la buzoba wana bozo kota kaka na kati. Tala bino mabina tala bino ba musique ezanga tina ba tumoko bo bazo bebisa bango bavandi wana bazo bebisa tina bana na bango ongomona batu bazo expliquer makambo ya musique on dirait makambo ya écologie on dirait batu bazo expliquer makambo ya mboka ya politique na biso zo simba te bana na biso bazo koma ba illettré mais bakenda ka kelasi bana batondi na ba classe évolution ezo kende boy bana bazo kolia bien te cerveau ezo kokate on est to lukata autosuffisance alimentaire biso tozo kende musique na musique. Tala modèle ba finga ka bato pour la musique. Hein? Tala modèle ba finga ka bato na musique. Musique wana ta ba franco wana ba bebisa kaka bato. Ba franco ba komi ko comprendre que musique ezo bebisa bato. Ba bandi ko sensibiliser. Musique wana bebisa ba congolais. E bebisa ba papa na biso. Tala ba disque tozaki nango ba vinyle na kati ya bandako. Est-ce que papa la bazaki nata ko l'acception ya ko l'acception économie ya ko l'acception politique na biso ke Lumumba kufela ka biso ke mboka wana basala ki table ronde ezaki na table ronde mi bale misatu ba papa la biso kaka musique ngana yebi musique nyonso ya kalanet ndoki. Et pourtant j'avais des parents éduqués, ils m'ont éduqué d'une façon, mais la musique prend beaucoup de place dans nos foyers. La musique prend beaucoup de place dans nos vies. Moi chez moi on a vu que tala kabachimunene Kabachimunene ya ba Marvin Gaye, ya ba Michael Jackson, tala ba musique ya ba nani okobo ba Nelson Armstrong ceux qui ba nani, tala musique ya ba italien, tala ba musique kiri, tala musique etonda. Asi a sélectionner ba musique na ye. Mais wapi politique. Nous on avait au moins la musique et la science. Parce que lui il était médecin. On avait la musique et la science, les livres de sciences étaient là-bas, les dictionnaires médicaux et des choses comme ça, bibliothèque mobimbeton di babiloko. Maman wana ya zalaki ne la babiloko na ba Bible pour enfants, babiloko belé. Mais politique wapi yango. Hein? Wapi politique. Politique ite ba congolais bazo kanisa ba tumususu de ba rwandais fo ba yokela bino mawa ba rwandais ba ko yokela bino mawa te Kagame azoluka acha mboka na ye akondis aye sango munene azoba minere na bino avandisa yango na mboka na ye de loko azoluka siko yako yokela bino mawa ya za na projet bino bozaka na bino na projet de vite yako na bino mawa ndenge nini ayokela bino mawa ndenge nini. Politique bolingi koyoka te, bolingi kolandela ngo te, vie sociale bolingi te, économique koloba te, donc bugizengi na bagizengi bazo kotambola na mboka wana. Makambo zo bonga te, azo sala musala, aza courageux. Félix azala ye courageux. Courageux muyibi. Tozo mona ba réforme ezo salema na Belgique, ba réforme makasi ba Belge bazo sepela te, ba réforme makasi pour l'état lingi gadia ba mbongo pour asubventionner makambo mususu. Donc bazotala ba loi oyo mususu eza pe bien te ba loi mususu ezo sala ba tundenge mususu bazo sala ba réforme ni ne salemi na Congo kuna depuis to bota miti ba to bazindi na kati ya mai libération moko ezate. Tu vas entendre certains compatriotes nous dire que oui voilà Félix est azali courageux mais Félix c'est bololé ba courageux za ba Lumumba ba courageux za ba tumususu yete oh alinga sala di enseignant de ceux qui nini wana mais il faut arrêter à un moment donné. Il faut arrêter vos histoires. Allez suivre. Toko sala penza ba vidéo o to sa ba cinéma en plein air. Ole bo bina ka miziki to bandi ko tiela bino ka ba makambo ya Congo. Bota la modèle Congo ezalaki, bota la modèle ba congolais bazaki ko réfléchir, bota la comment est-ce que ba to bazalaki ko sala makambo ya Congo. Boko yoka yango. Lelo oyo zo mona basi moko bizarre ba yebi science te zo ba kolala na mibali et même ka cancer ité. Kolala mibali ya salité. Mibali oyo bazali kopesa bino visite virus o babengi papilloma virus nde wana siko bokozwa cancer bato bolalaka kuna bozoka ba gigolo ba mibali na bino bakenda kozwa basi salité bazala basala ka ba frotité bakenda ka l'hôpital té ozo kufunga mbanga no munene ozo ba buzoba ovandi na France olo bakata français té couramment français ezate
Et puis bazaka pe la sonité akwa ko yebisa biso anga français evandaka te ndenge nini yo vandaka na banani na Congo kuna totanga biso yo na français te biso so totanga la français te na Congo tokoma na français tala ba oyo boye na bamboka ya batu bozo kende ko agresser mutu makambo bozo mona ngo normal comme si ba français bozo pesa bango misala ba policier ba futaka bango mongo eza gratuit mais ko so ko ambete batu et pourtant ba policier bazo kende ko kanga batu bo basala ka ba poudre blanche nde wala bazo sala ba anti bazo sala makambo wana et puis bozo senga ba longola moi mutu na mama na bango ba longola bana ya batu na mama na bango bozo pe na ba live bozo lo ba fionton kenda sukola batu sukola kuna ba salaire na bino ba 1200 euros tolo ba te toki molingi to banda ko yebisa bino siko makambo modèle to mona kabino ba tono video ba yaka koloba makambo ebele oza gangster na balabala oza sauvage na kati ya mboka bato et puis tu dis des choses dont tu n'as même pas la connaissance et tu penses que soko lobi ke mutu kingani yo ebi batu combien oyo ba yaka kutu ba lobi ba euthanasie bango po ba beli makasi ba bikite ba pakoli ba choko ba pakoli ba produit ba kabelo ba suki nyonso et tout ça. Hein? Et si les bango na mitou bazo comprendre même pas et que alimentation na bango eza malamu te ke ba neurone ese buki bukadi ba la kati ya mutu lia moi somo ozo ba vitamine na kati ya cerveau na yo hein sala moi sport o ke ndeko mona moi nzoto soki sala ndenge nini ba nzoto pete bazo mona ngo bien eza kitoko te ba nduta bisika nyonso basi oyo toto ebisa bino baninga bazoko réfléchir ndenge mususu bino boza la chance ya ko apporter quelque chose mais boza tellement mal appris mal yebi connaissance mon côté allez bino ndenge boya ko ba makambo mais faut qu'on vous dise des vérités dans ta musique ils ont boyo ki ka fali ake bolati ba biloko ya inconfortable boke na concert qui fait railler beaucoup te déplacer ceux qui combien de personnes et tout ça baloba makambo mboka boyebi même pas quand est-ce que les choses se signent quand est-ce que les choses se décident même indele bayebi quand est-ce que makambo na bango ezo signer mais bayebi quand est-ce que les choses sont en train de capoter bazo senga bango ba travailler jusqu'à 67 ans à 67 ans bato baza suna makasité bango bazo boye mais yo zo kende kuna ko sepso ba publicité zanga style ya solo et pourtant musique wana muto baby simboka wana dès l'indépendance ba comprendre qu'il faut pas distraire bino lumumba bazo boma bino bazo kende ko bina ba parents na biso bazo kende ko bina lumumba bazo kende ko assassiner kuna toloba te musique wana eza destruction masanga modèle bomelaka eza destruction tala bato ebele ba kiti na bango wana ya ba masanga wana ba nganda na ba église destruction ba congolais musique église na politique ya bazoba na masanga parce que masanga na bamboka o bato balingaka batambula malamu Amérique po eza l'Amérique boye moko ba pekisaka masanga ndena Al Capone eko bima wana ke wi azaki contrebande ya masanga na Amérique ti lelo masanga emelaka pasi nyonso tout eza na ero bato bamelaka masanga na Amérique wana na États-Unis biloko balakisaka bino na ba européen mingi ezaka nango lokuta